Voilà. Chofa, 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 voilà. Voilà, bah, éliminé, ouais. Bon, pour n'engager pas éliminer, n'engager, n'engager, n'ayaki kobunda. Au moins, il va tout bauti kalé miso. Ah, autant les gars modèles à motojo et ambaya. Auti soki kalé miso kayaki kote kamikebu. Esa province, esa province n'engani. Oh, voilà. Mais ayaki peut-être ayaki osa la commerce. Tanguyo ebisi ya ozotu na tuna. Alobili kambo moko ya bagarte. Alobili kambo abitumbate. Azobeta masolo ya bakisi, kokanga basinga na mutu, kuhoka mai, kosala boy. Biso awezali likofi libende. Sirtu mikoloyo. Na ana peti moko mwana mukena ba mbongo na ye donke. Demtomo adianvita. Pa defo pa bunga ta bote bukari ata bote. Boko mana sanguluza ku rencontre toujours sous le haut patronage de Jacques Ongala. Mais mesura ba beta kio fort. Na rekita ki fort, beta kio fort. Kobeta nga fort. Fort, o bibi neti mutakufi. Ah, c'est que yon nano beta mate bien. Oh. Na beta ma fort, nga ye yo vivant, vivant, nga nenge na zaboye. Eza la kalele, eza la jibik, eza la bao nyo, so neti pecho a utiawa. Ya ye binga, ya zolo ba zope sa conseil na ba jen kacheri. Me ye pa za jen kacheri. Yozo mona po aza mo mande fo so ki kokola ndo ka nsika obimi. Aza jen kache akopongola ngana ko beta mututu. So ki yo doza kozala kana technique. Yebisa bango n'importe qui. Oh. Na ko civil ntapa sula na ko civiliser ya mabe. Voilà, le bona suka ba fratika la police. Ni lo bananga suka na zo yebisa bana kuna na kacha. Ah, na Kamal City, esika batu bazaka propre aisance toujours boko banango, aisance petit nango mera wild petit jusqu'à Nkinda, sans oublier yo moko bienvenue Kamunga, mais yo adversaire po je compte affronter Kalamingi te na ko beta yo. Non, beta batu mususu, soki bate ngana yo na ko beta yo. Et lo côté ngai yo nde client na ngai peza bukulu bwanseka. Ngana wara na ko beta wara. Donc, nazo ebisa kuna na lobi demtomo adianvita kolemba tetala biceps ndenge egaya. Donc, petit na ngai, ravita yoza preso na ngai ravita ema basardina ndireki ya kuna. Eyaka yaka po tout ça, hein? Voilà, mon divisionnaire Jacques Ongala mayele donc talaka ka tendance aspect. Biso tozolo baboui. Nga na uti kasumbale sate, na uti kipushite. Nauti o nauti likasi o kukolwezi mute. Yose. Lubumbashi, la capitale du cuivre. Voilà, merci. Kora wara. Kwa kwa, mon voilà. Colonel Yayo Yangoana. Donc, tozole la tro, en tant que P3, club nabiso ya la police pèse à la filière. Voilà. Check. Merci.